émission na biso tozo kende wapi na sepe lisusu vraiment ko kuta na bino bandeko nanga ba oyo bolinga ka mama Nicole Moisanza oyo bo sepela kana émission nanga tozo kende wapi émission tozo kende wapi eza émission moko pona changement de mentalité eza ko permettre biso vraiment to avancer na mentalité moko ya malamu eza ko permettre biso pe surtout progresser même kati na ba relation na biso epi na ba famille na biso. Alors, na ko préciser encore ilo ko moko na expliquer qui déjà bande ko belé oyo bazai ko monanga te vraiment na désactiver qui compte na Facebook depuis mois de février parce que raison privée. Alors merci mingi na bande ko oyo pe bazai ki ko komelanga et puis oyo pe vraiment bozala ki toujours wana pona maman Moisanza Nzambe pambola bino. Alors maman Nicole Moisanza na ye di susu di boso na bino pour qu'on continue toujours musala oyo nzambe apesibiso apesinga ipe apesibino bandeko oyo boza toujours wana pona ko soutenir musala oyo. Alors eloko eminga lisusu lelo vraiment za sujet moko oyo vraiment et edifier kinganga moko d'abord na eloko na koma ki liboso na Facebook ke eza na bandeko mingi ya ba ya mibali bazo essayer un peu ko koluka basi na bango ya vie. Mais vraiment un même sous moi si à nazo mélanger tes bandes qu'on a vu sur la base si vous lisez ça mais au moins mon amour de moi si monsieur sur un monsieur sur mon vie à mon baluana et mon baluana et ça malam t'es dans le sens que à ça mon bola mais à vous d'abord tourner ma question pour la nini ouais aux uns en bon côté pourquoi mais alors on dégage ça wana de comment balé un monsieur sur à ce bandeau ni à raison que c'est la moins question t'es réponse t'es pardon. Nga na koma kelo koma na Facebook na vin de komba sur moi na moi de koma sa do poser aux questions pour la nous a mobola yo pe poser question est-ce na famille na bango boza ba toi ba riche. Alors eloko oyo esangi sibino na bolingo ezali mbongo te ezali te ke non m susu ko e bate oza na ba moyen to pour kozo vu na eza boite eza bolingo moto esangi sa rabato. Alors na ndenge na koma ki bongo inspiré encore si j'ai mon ko oyo et ko edifier biso nyonso tout na ndenge ya relation mwasi na mobali ndenge mobali na mwasi ba lukaka mibali na bango to mwasi na bango ya vie si j'ai zali mobali na ngai ya vie donc tout comme pe zali mwasi na nga ya vie na sens ni na pe si j'ai oyo parce que ezali na biso ba de ko basi mingi nazo mélanger té bande ko basi mingi romona kaka ngana linga ka mobali na ngai azala na mbongo obali na nga azala boga obali na nga donc moi si musu so mona alingi mobali ya mutapasi té alingi ka mobali na yazo pesa ba critère nde mo pe mona mobali musu ngana linga moi si na nga azala kitoko azala na taille azala na nzoto boye alors mingi to bosa na ke non likamba moi si na mobali ya moi si na yo ya vito mobali na vie nzambe nde mutu ye mutu atia a destina destin na yo nzambe ne mutu ayebi ke azwaki mwasi moko na mopanzi na yo quelque part akozala na bacritère boye mais biso soki eloko tobosanaka ke non olie mutu ozela mwasi oyo nzambe atia na mokili mpona yo to mobali oyo nzambe atia na mokili mpona yo mais biso sikoyo tokoma mingi ya basi bakomaka to mibali bakomaka sikoyo ko impose donc azwi bolingo atie caprice na bolingo caprice wana mc utaka mpe mc epa ya bato mibale balingani te mais eutaka msusu epa ya baparent mpe omona msusu mwana mwasi moko na famille na ye omona bazoloba te mama na ye to papa azoloba biso totangisi yo tokolisi yo ifolinga mobali moko oyo aza na bamoyen ifolinga mobali moko oyo aza na mbongo donc okolinga mobali moko aza ya mobola te mais sikoyo soki mpe totali exemple ontai kokoma meme na facebook soki totali sikoyo famille wana msusu bazo ko impose mwana na bango bongo mais okomona msusu bino moko mpe boza na bamoyen te boza mpe na bamilio te mais omona sikoyo bazosala sikoyo caprice mpona mwana na bango na bolingo oyo bazo ko impose mwana na bango alors sikoyo mwana wana soki na esprit na ye akangami sikoyo abiti ngai fona alingaka mobali moko oyo aza na bamoyen mpona nasunga bafamille na nga alors ndeko mwasi omona sikoyo bato oyo bakoleka liboso no to bandeko mibali oyo bakoleka liboso no ekozala kaka bandeko mibali oyo baza na bamoyen te oyo ke no e msusu caprice ya baparent na yo ekobalana te sikoyo bandeko bongo ya basi basufraka aza na bolingo
moko on a été coloba tout à l'heure na et vidéo bolingo moko naturel mais si ko e bolingo na ye comme forcé na ba parents ba comme ko imposé ye donc ce ko yo ndende ko mwasi tant aux adultes o ko ye ba ko yo ko sala choix ya vie na yo parce que ko fana na obale to ko linga na to ko bala na esa vie o yo moko moto ko le kanango e ko sala sou ba parenté. Na ko pesa sou exemple côté ya bande ko na biso mibale o mona ko na zolo ba likambuya mobali na nga mobali na yo ya vie pe moi si na yo ya vie. Alors de ko na nga mobali m susu mama to papa na yo azolo ba a biso to tangisi yo to kolisi yo donc to ko lingi pe ozwa moi si moko ya bien moi si moko nzo to malamo donc moi si moko vraiment présentable ya bien. To moi si moko moni pe mi ba mso mona ba para ba se linga moi si moko na ba mbongo sala ka ba commerce sala ka ba faire mais mini si ko m susu nde ko mobali azobo sana ke non moi si a bien za na mo comportement ndenge loko mona ko maki na Facebook ye ezala ba nde ko biso ba tamokili mingi mso so wele la ko bongise longi na yo mais est-ce que motema na ne longi na yo ezaki to ko ndenge moko nga peut-être nga mama mo isanza oui na elongi na ngai na motema ebokani yango loko mona koma kibongo nde moko pe na ngina pe seza pe na bandeko na biso mibali balandaka ba parents pe mususu omono zo imposer moi sinon ya mwana na opa ya mobali moi si wana moni kitoko mais est-ce que kitoko elongi na ina motema na est-ce que kokani mais nde ko mobali yo o em susu famille na yo balingi ke non olinga mwasi wana em susu abota te okuta ina mwana te donc olinga mwasi yo azana mwana te donc pour banda ko bota mais nzambe oyo asali yo na mokili oyo azwaki mwasi wana na mopanzi na yo peut-être mwasi ya vie na yo okuta em susu sabota alors kolinga te o tombe na ba caprice ya ba parents ba caprice ya bato parce que libala eza vino mobimba peut-être yo ko échapper lobi peut-être moi si oyo abota e ba para na mama na biso alingi te na bala moi sa bota papa na biso pa linga raté mais peut-être moi si na bota nde mutaza moi si akorande yo et akotia yo kimia akorande yo erre mais peut-être moi si abota te nde m susu akomemela yo ba AVC m so komemela yo ba caprice mususu ezanga tina et puis okomi ko regretter. Alors si j'ai eu un adobe à moi pourquoi parce que dans la batumingi et dans la bisobasi moi ne commence aux autres pour imposer au lieu que mon bali nayo na linga kaza na nambongo au bali sur na linga kaza la boye boga boye oh mais vous savez que non yo mutamba soit que na mupanza mon bali donc yo faut si comme mon bali oh nzambe a bongi c'est na yo mingi yon message vous mettez à l'écambo ya bande quoi pele dans la place na mi bali mingi faut qu'on y va pour changer langage surtout na l'écambo bolingo. En tout cas, Nzambe, laissez moi si Oyo, à côté de Kimia Poyo, Kolobi, que celui qui trouve une femme trouve le bonheur. N'est-ce pas mon peuple, moi si. Peut-être que mes parents n'ont pas besoin d'imposer Oyo, et comme à Kenon, à T, bisotos à la moutou na poto, falling et la bisou moutou moukou à la poto. Mais mon bakoli, ma parent va imposer bon pardon, au colling à peu moutouana, mais réalité Oyo coûte à la poto. Toma kofi oyo ose pa mobali wana na poto me ba para na yo ba kozwa ngote ba souffrance oyo komona na poto ba para na yo ba kozwa ba ko souffrira ngote yango ba ndeko na biso mingi il faut vraiment to sala très très attention to zala to éviter beaucoup plus ba caprice ya ba parents donc ba mama bokilo ba papa bokilo oyo bolingi vraiment ko sala ba caprice trop na ba vie bana bino ko imposer bana bino bino boza na ba moyen te boza na mbongo peut-être mais boza ko imposer mwana na yo azinga mobali moko ya mbongo pona nini pourquoi peut-être intérêt na bino za mwana na bino to mobali wana siko akoma ko s'occuper na bino akoma ko sayela bino mais boboso ni ke bolingo ba imposa ka ngote mais bolingo boko ko tia ba caprice na bino ya ba bokilote mais bolingo za eloko moko na hotel ko loba na video na Facebook eza naturel oyo nzamba sala ezala na mwasi na mobali. Alors, na profite encore pour na koloba sujet oyo parce que ba mabale belé eza imposé ceux qui na ba parenté, ceux qui na ba famille na ba famité. Moi la yo moko ndeko, moi si to yo moko ndeko mobale otie caprice ni boso pour na koluka. Moi si ya selon yo. Mais moi si selon yo, il faut tout na oloba na nzambe mutasala yo. Parce que yebi moi si ni oyo akotia yo kimia net nga mama mo isanza nzamba bazuinga na mopanza papa Camille pona kotia papa Camille kimia po papa Camille pe donc azwa azala
azala erre donc biloko mususu biso moko to miluka ka pe ba problème na biso ya ko sala sentiment na yo to sala moto akela biso azali donc tant nzamba azo sala biso basi na mibali donc ndenge ba bakaye bi ke Nicolas Chaussure oyo okende bien en oyo alors lelo ba mabale ebele ezala ba problème par rapport ya ba faute ba caprice ya ba bokilo ya yo moko ndeko mwasi ya yo moko ndeko mobali parce que misusu donc maman lobaki na bala mwasi a botate maman lobaki aime susu na bala mwasi ekolo oyo te misusu batia ba caprice na bango même tina ba bikolo alors me ba bosani ke nzambe muta sala mwasi na mobali pe ye moto asangisa na biso alors nzamba pambola bino bandeko oyo nyonso okolanda message oyo ya maman Nicole Moisanza moi sans les accompagnants à Facebook alors nous en profitons encore pour passer ba merci mingi na bande copé oyo bozali wana boza ko soutenir émission oyo na sur même na cadre au place naza ko sala émission toza bongo na restaurant les trois suisses à wana b ezape na carte Switzerland et pa ya sœur na biso Anne-Marie sœur Anne-Marie azali sœur moko ya biso ba congolaise et puis ya pona bi colonie surtout alors à cela qu'a vraiment colamba tout alors indéco oh vraiment au CPD na cadre moko même qu'on louait pour la soirée ba fête vraiment et ça ici quand moko ya bien ya calme na bosani li sous te maman na biso FMI maman Ariette na pêche bambote en direct de Kinshasa place aux alliés na vacances na résidence libanga ya talo donc ici quand oyo toza kola la biso ba na photo maman Ariette Mavinga na papa na biso Clément Mavinga baseli biso résidence libanga ya talo ya malamu donc pona bana poto bana Kinshasa donc kola la malamu même pona bino basali na nzambe ba pasteur soko za pe na besoin ya retraite ya ko prier vraiment bobo salate ko contacter maman Henriette na papa na biso Clément Mavinga baseli biso résidence libanga ya talo adresse nango vraiment tokotia wana même numéro na bango ya téléphone pour la contacter bango na bosani li sous te mon vieux Alain Adjane de Martini de Switzerland donc on a pêché ba mbote mingi donc vieux nanga o azo sala ke émission tozo kende wapi ezala toujours na temps et puis mon frère Aladji ici à B donc mes salutations et na bosani li sous te donc boza ebele bandeko oyo vraiment bozalaki wana mpona kosoutenir maman Moisanza mpona ndenge kuna zalaki te na mankaki bino vraiment namoni ke bolukaki nga mingi zeli ya la fraise na pesio ba gros bisou mingi ma chéri place ozali na bosani lisusu te vero mangoi alors maman oyo mwasi odo ndenge eza wana elambe mpo yaka ye te donc mwasi moko na kati ya basi vero mangoi na Paris na pesio ba gros bisou et puis na bosani lisusu te maman Christine Baitonge Christine Mayans donc maman oyo azosimba toujours émission tozokende wapi na DJ Daddy Fort Meshor esimbi DJ Oazo beta musique a tous qui n'a pas souci à ben point va faire tant moyo kaka musique a DJ Daddy Fort Meshor esimbi oza vraiment à recette là donc bosani nion surtout et puis na bosani li susu te ko pesa ngo te na ngana chilo na en direct na États-Unis et puis na bibi chimusi bino bozala ki wana toujours pour na ko soutenir maman Nicole Moisanza et puis na bosa boza e belé mon vieux Siforien Alvaro na Switzerland a na vive na pesi ba mbote mingi na pesi pe maman Michael Mabila mabambote mingi na Allemagne ba gros bisou maman Michael et ba gros bisou na ma chérie Marie Agnès et maman na Trésor na Paris na pesi ba mbote mingi bande oboli mbisa boza ebele vraiment ba papa ba maman oyo bolinga ka maman Nicole Moisanza oyo bo soutenaka émission tozo kende wapi mon vieux député na biso ya mayele papa na biso Patrick Tadoul na Switzerland motema ya maman na biso Flore Rosa de Switzerland na biso ba bote mingi na maman na biso maman o azosala ke Moisanza zala maman na biso maman eyenga maman na biso eyenga loboko donc en direct na Suisse Allemagne na papa yefa na biso no ba bote mingi et vraiment zala ki bongo maman Nicole Moisanza na si bande ko na nga na lingi bino mingi na ningi bino mingi vraiment boze belé au bosuté na émission ya tozo kende wapi ba kombo silité émission pe silité na ko continuer toujours kotanga ba kombo la bino alors bobo sa na pété ko s'abonner
ma émission vraiment dès na lobaki na première vidéo na sala qui na Facebook ma émission vraiment et vos analyses sur na Facebook en direct mingi les années na YouTube bobo ça la peut que s'abonner pour ma émission et vos ala ebélé et na bosani les sous te na bosani te na Canada na moni bongo lili akeye muteba motema papa Edo ezala ki bongo maman Nicole Moisanza motema papa Camille Oyo asimbi caméra na sima. Merci beaucoup, Tokutani Palasima.